belles dames, kobosana te kozala abonné pe ko cliquer na cloche po boyeba ba video nyonso ya sika. Merci. Bonjour les belles dames, j'espère que boza bien, nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Lelo tokutani na bino lisusu awa na video oyo eza video nauti kobeta tour na Primark et les belles dames, namoni ba manteau, ba manteau ekoti ba joli manteau, oye ba manteau moko bosoki kolati yango, moto akasa lokola osombi yango na prix moko ya mwa likolo, mais eza na prix ya likolo, eza kaka ça dépend ndenge yo moko okolatela yango na nzoto, ndenge kovanda yango na nzoto. Primark vraiment bakoti vraiment ba joli manteau na be, pourquoi pas na partager ba manteau oyo na ba les belles dames. Nayebi ke nga nazalaka na ba manteau na nga Primark na sombe esali yanga déjà ba 2 ans, mais les belles dames so na bimisi yango ondima même pas ke eza manteau ya 2 ans. Nasalaki video oyo nalataki manteau na ngai ya grey, bato babengi nga la rose, manteau wana osomba yango wapi? Désolé, manteau wana nasomba yango na New Look, ça fait déjà 3 ans passé. Boyebi ke na poto les belles dames tobatelaka biloko kitoko na poto, biloko ebebana yango te soki yo moko okabi te. Donc omonaka elamba noko ezala toujours joli lokola elamba ya sika, mais eza elamba ya kala. Donc désolé na bato nyonso oyo bazalaki na posa ya manteau wana, eza manteau ya kala ya New Look. Okoki kokende kotala soki bazongisi yango. Bamanteau ya bongo ezongaka nango chaque année aussi. Donc bamanteau ya bongo soki olati yango ezala nango te ke o manteau ya kala. Lelo mpe nayeli bino bamanteau oyo eza bamanteau ya Primark na prix moko ya kitoko. Bamanteau oyo eza modèle oyo ya bamanteau ezongaka chaque année. So oza motu oyo olingaka vraiment fashion, oza motu oyo olingaka vraiment bilamba, okoyeba ke bilamba oyo, so nasombi elamba oyo, elamba oyo ekozonga nga même ata mpona année na kolata yango. Mais so nasombi elamba oyo, elamba oyo ewumela te. Donc fozala motu oza na misu ozomona. Donc bamanteau oyo nayeli bino yango lebete eza bamanteau moko vraiment joli, bamanteau oyo ezongaka chaque hiver. Manteau oyo midala bamanteau na ye nango ezongaka. Soki oyebi kobatela bilamba no, okomonaki bamanteau na yo ekozala toujours joli, ekozala toujours bien. Donc voilà, nabetaki tour na Primark, naa na chasse ya Primark nde bozomona naa na 5 manteau nasombi. Nasombi 5 manteau oyo mpo na ngai namonaki ezalaki bamanteau ya chic. Bamanteau soki olati eza bamanteau moko ya cher, mais moto akoyeba te eza ya Primark. Boyebi ke Primark adéveloppa nini, qualité na ye, qualité na ye emate koma qualité moko vraiment super, koma qualité moko presque ndenge moko na ba H&M, na ba New Look. Donc Primark vraiment koto wana akoma vraiment, nayebi te, botika commentaire na se. Donc azwa vraiment, nayebi te, botika commentaire na se. Anyway, les belles dames, tokobanda video na biso. Na video na ngai ya lelo, manteau na ngai liboso na manteau oyo, manteau na biso ya faux fil. Towana manteau na biso ya faux fil, belle dame. Botala couleur ya manteau oyo liboso. Eloko atire ngai na manteau na biso oyo eza liboso couleur. Boyebi ke couleur chocolat comme ça na poso na biso bato mwindu ezalaka vraiment joli, ebimisaka motu vraiment élégant, ebimisaka motu vraiment expensive, chic, couleur oyo. Donc couleur oyo eza couleur moko vraiment super. Donc okoki ozanga couleur oyo te na manteau na ndako. Non, non, couleur oyo okoki ozanga yango te na manteau. Non, les belles dames, non, okoki ozanga te, parce que couleur oyo okokolata yango na bacouleur ebele, okolata yango na bacouleur tellement ebele mpe ekokende mpe ekobimisa yo vraiment chic. Manteau na biso ya faux fil eza comme ça, comme bozomona na kati nango, c'est comme ça. Eza vraiment kilo kilo te, mais soki olati yango ozomona ke ezobomba malili, eza kitoko. Nazwi yango na taille M, manteau nazwi yango na taille M. Désolé, prix nango, ok, prix nango ezalaki na prix ya 25 livres. Donc prix nango batia yango na 25 livres. Botala kaka manteau oyo ndenge eza. Est ce que vraiment okondimaki manteau oyo eza manteau ya 25 livres, les belles dames? Manteau na biso eza manteau molai te, eza manteau ya mokuse, eza na deux poches nde bozomona pembeni. Boyebi kake na hiver boye, na batemps oyo tokómi nango, mbula, malili, maboko il faut ezala toujours na poche. Bamanteau il faut ezala toujours na poche, parce que oza na mposa teke manteau sans poche, maboko etikali ezosouffrir, nzoto eza warm e maboko ezosouffrir. Oza na mposa ya bongo te. Donc manteau na biso, c'est vraiment joli, j'aime bien. Eza simple comme nalobi e ngai nazwi yango na taille M comme bozomona. Na omeka yango na bino ensemble, bomona yango na nzoto ndenge eza. Mais comme nalobi, c'est déjà joli. Comme non, ça c'est comme ça, ouh, mpe eza lokola comme nounours, eza lokola, ouh, les belles dames, eza lokola nounours. Donc so olati yango, osentir vraiment ke ok, nalati manteau. E manteau na biso ezali na deux ezali na deux boutons, eya na deux boutons oyo ekomonana te. Donc manteau boye, belle dame, mpe couleur oyo oza na mposa kozangisa yango te na ndako na yo. Couleur ya manteau oyo, manteau oyo mwasi nyonso Nalobi bien, mwasi nyonso azangisaka couleur ya manteau oyo te, mpe azangisaka manteau te. Bamanteau boye ezalaka vraiment cher. Soki oke, napesaka exemple, soki oke na Ticket Max, manteau ya modèle ya boye, ya tissu ya boye, ya couleur ya boye, ozwango na baprix ya 60 80 livres. Mais na Primark batieli biso yango na prix ya 25 livres, mpe eza mpe good qualité. Soki yo moko olati yango, olati yango bien na pantalon na mwa boot na olati vraiment, mpe moto oyeba meme mpe eza manteau ya Primark. Seulement ke yo moko fo olobaki: "Oui, manteau oyo nalati ezali ya Primark." Mpona manteau na biso numéro 2, toza mpe kaka na faux cuir, mais eza sikoyo ya couleur ya noir. Les belles dames, nani akoki kozanga manteau ya couleur ya noir na ndako? Ah, aza te, aza te, parce que mwasi nyonso tu azalaka na mposa kozala na manteau ya noir. Manteau ya noir eza number one. Manteau ya noir, donc eza lokola nayebi te. Manteau ya noir, mutu moko ta kokozanga manteau ya noir na ndako. Botala sikoyo manteau na biso ya noir oyo basali na Primark aussi, batia yango na prix ya 30 livres. Manteau oyo na prix ya 30 livres, nazwi yango na taille M. Manteau oyo, botala ndenge eza molai ntina bagenou, c'est vraiment joli. Donc eza presque kaka tissu moko, mais oyo wana chocolat eza mokuse, oyo sikoyo eza molai. So pa malili ebandi vraiment makasi, eh. Mais moi, je préfère toujours manteau nanga eza molai. Je sais pas pourquoi, mais nalinga toujours manteau nanga eza molai. So manteau nanga eza mokuse, nalinga mingi eza manteau ya cuir, mais so manteau nanga eza manteau comme ça, nanga eza toujours molai. Namonaka ebimisa mwasi charmante, ebimisa élégante, ebimisa riche. Omonaka obimi riche na bamanteau oyo. Mais so olati oyo ya mokuse, mokuse mpe c'est joli, mais moi, je préfère ça na molai. Donc manteau na biso eza ya molai comme ozomona, c'est vraiment joli. Couleur noire eya lokwa ezochangeaka. C'est vraiment joli, eza vraiment unique na genre nango. Donc manteau na biso eza maboko milai comme ozomona, maboko milai, et eza na deux poches nango na mopanzi. Comme d'habitude, manteau ezala toujours na bapoche, et toza na babouton wana oyo okomona te. Soki okangi nde omoni. C'est vraiment mwa kuna tombola makasi te, parce que eza vraiment molai, mwa ndambu te na bagenou. Donc manteau na biso, c'est comme ça nde bobutala nde tissu no nde eza. Tala tissu, regarde, regardez, regardez, oh, regardez. Bomoni tissu nde ezosala, ezala lokola ezoshine. Bozomona nde ezosala, c'est vraiment joli. Comme nalobi ke Primark akoti bamanteau, eza na bamanteau mosusu soki olati, moto aotuna: "Ok, ozwi manteau wana wapi?" Moto ondima te. Soki ke from Primark, moto ondima te. Ah, olobi Primark ya. Donc Primark vraiment, qualité na bango emata, qualité na bango ekoma vraiment meilleur. Donc ekoma presque ndenge moko na ba H&M, na ba, comme nalobi, na ba New Look. Manteau oyo mpona 30 livres, les belles dames, mpe eza mpe kilo, eza te ke eza pepele, non, eza kilo, eza manteau. Tosentir vraiment ke non, osimbi manteau. Soki olati yango mpo osentir vraiment ke olati manteau. Donc j'aime bien, c'est vraiment joli. Couleur nango na nde mpe ezoshine ntango ozosala bomona, ezoshine bongo. J'aime bien manteau oyo, 30 livres na Primark. Kima mbango, parce que na raté manteau moko na Primark, c'était na couleur ya silver. Oh my God, le temps ke naya bo manteau wana esili, etikalaki na bataille ya minene XL. Mais naozela yango même ta soki lockdown esili, naozela yango soki kozonga. Mais nazoyesana motema esalinga mpasi. Soki osepeli na bamanteau, kima mbango, somba. Ok, les belles dames, ntongo osomba manteau, lukaki osombaka manteau oyo oyebi ke kozongaka chaque année, ndeti bamodèle ya bobiso. Surtout toyebi ke modèle oyo ezongaka chaque année, modèle ya bamanteau oyo ezangaka te. Donc so osombi manteau na yango boye, obateli yango bien, ete ye okotisi yango na osokoli yango, obongisi yango, otia yango place moko bien, hiver oyo obimisi yango, okolata yango ta mpona 3 ans, mpona 5 ans. Soki yo moko olembi, nde omoni ke olongoli yango na garde robe. Non, mais manteau oyo, c'est vraiment vraiment joli, j'aime bien. Mpe na nde mpe length nango eza molai nango, c'est vraiment joli, j'aime bien. Dame, manteau oyo olakisa bino ya couleur ya chocolat oyo, manteau oyo ebimaki, je pense que c'était lâché, so lâché était 2 ans passé. Botika na bacommentaire na se. Je pense que c'était une année passée ke babimisaki manteau ya boye. Biso eregnaki na Primark, mais bazongisi yango lisusu. So eza une année passée te, eza 2 ans passé, naza so sûr te. Manteau oyo, it used to be one of my favorite manteau. Batiaka yango partout na bashop nyonso, mais shop oyo etiaki yango moins cher ezalaki kaka Primark, mpe qualité ya Primark ezalaki bien. Ti lelo naza na manteau yango, nolakisa bino yango mpe ndenge eza. Manteau ya Primark, c'est vraiment bien joli, changer couleur te, ebebi te, tache te, nothing. Eza toujours na qualité na yango ya kitoko nde bomoni yango wana. Donc manteau oyo namoni yango, mais oyo yanga ya kala, nazwaki yango na taille 12, mais tellement ke nalingi sikoyo manteau na nga ezala quand même mwa oversize, nalingi yango sikoyo na taille ya monene. C'est ça ke nazwi oyo na taille 14. Donc c'est vraiment bien. This is my favorite manteau, les belles from Primark. Botala ndenge eza. This manteau, manteau oyo bakota na bashop nyonso, manteau oyo eregnaki lâché. Manteau oyo ezo régner encore this year. Manteau oyo eko régner encore the following year. Donc zala sûr que les belles dames ozwi manteau oyo. Parce que soki ozwi yango te, tu vas regretter. Tu vas regretter, oh, tu vas regretter. Il faut pas regretter, il faut ozwa yango déjà sikoyo. Donc manteau oyo erégnaka, eza manteau ya lokola nounours, to eza lokola teddy, vraiment joli. Eza vraiment kilo. Pe the thing I like about this manteau, eza molai, eleki genou. Moi, j'aime des manteaux oyo eza milai. Nga so omoni nga na manteau ke nazobima, ke naza vraiment sérieux, omona nga na manteau moko ya molai ya chic oyo la rose, manteau wana ozwa yango wapi? Okotuna, parce que nga alinga manteau ntango ozala molai, namonaka ebimisaka chic, ebimisaka, comme nalobi, ebimisaka valeur. Donc manteau oyo eza vraiment molai e nazwi yango na taille 14. Nazwi yango na taille 14, comme nalobi, parce que nazalaki na mposaki ezanga monene. Ntango nalata yango, bomona nde na styling ngo. Landanga na Instagram mpo omona nde na kolata yango, mpona omona ndenge na kosala yango joli, omona ndenge nalataka bamanteau na nga. Les belles dames, kobosana te kolanda nga na Instagram oyo ezali La Rose Show. Landa nga na Instagram, ekozala bien makasi. Omona koma nga nalataka bamanteau na nga, peut-être ozwa mpe un plus, on sait jamais. Ok, les belles dames, manteau oyo botuna nga prix nango combien? Okosi, prix nango 35 livres. Botala nde manteau eza molai, bomoni nde eza molai, bomoni nde eza molai. Prix nango 35 livres. Nayebi te soki last year nasombaka yango combien. Je pense que c'était ba 30 ou 35 livres aussi, parce que premièrement bazalaka baprix moko ya bongo. Donc je pense que ezalaki baprix oyo mpe ka 35 livres. Manteau oyo, comme nalobi, is one of my favorite manteau. J'aime bien manteau oyo. So nalati yango, komona sentira vraiment ke biso mpe a nayoki malili ezalaka makasi. Soki olati yango, ozosentir vraiment ke oza protégé, osentir vraiment ke yes, naza vraiment protégé. Voilà. Manteau na biso eza maboko milai, comme bomoni, na couleur ya chocolat. Couleur oyo vraiment ezalaka vraiment chic. Couleur oyo okozangisa manteau ya couleur oyo te. Comme nalobi, c'est vraiment joli. That is one of my favorite manteau. I love this manteau. Ouf. Ok, les belles, d'abord mona try on haul oyo nasalelaki bino, oyo elekaki li, oyo namekaki bilamba bazara et tout. Nalakisa bino tissu oyo nasombaki yango na nasombaki, oyo ezalaki jupe, mini jupe na lokola veste boye ya bacarré carré. Comme nayesa bino ke bashop nyonso basala yango na hiver, eloko ya bongo soki osombi yango, naya mpe kuna pantalon mo nasomba mpe na Zara, so nalati oyo, moto akatiaka eza ya sika. Donc eza mpe kaka bacarré carré, bamarque bacarré carré boye. Babiloko oyo ezongaka chaque hiver, omonaka ezongaka batissu oyo. Donc so osombi yango, kokata te. So osombi yango, olata yango susu te année oyo ekoya, okolata yango, parce que batissu oyo ezongaka toujours na hiver. Nayebi te pourquoi, mais naza nango sikoyo na manteau. J'aime bien couleur nango nde eza, nayebi te so na caméra ozobimisa nde nalingi. Donc eza vraiment couleur moko ya nude et na c'est pas vraiment pembe, eza nude na cream. Donc eza nude, cream na grey, basangisi yango ensemble, eh. Donc esali biso boye manteau na biso, c'est comme ça liboso nango nde bomoni bamanteau ya boye. J'aime bien, j'aime bien. E botala badetail na yango nde batieli biso babouton. Emonana vraiment ke expensive. Omoni manteau oyo, emonana te ke eza manteau ya cher, emonana te ke eza manteau moins cher, pardon, emonana ke eza manteau vraiment ya expensive. Basali yango vraiment joli, j'aime bien. E eza na deux poches, eza na deux poches na mopanzi nde bozomona, eza na babouton wana. Eza lokola veste, eh? Mais veste eza molai. Les belles dames, bomoni eza molai nde bozomona. J'aime bien mpe molai nango. Comme ngai nalobi, ngai alinga mingi bamanteau ya milai, parce que ebimisaka vraiment. So yango, tala ta même bastar na biso, ya bastar na biso américain, tala bao, bamanteau mingi ezalaka ya milai. Donc manteau ya milai vraiment esala vraiment joli na nzoto. Donc nazwi manteau oyo na taille 14, parce que naza na posa te ke manteau oyo ezala ngai ya kokanga, mposo nalati eloko na nga boye, nazala à l'aise. Naza na posa te ke no ekangakanga nga na nzoto te. Nazwi yango mpo na ngai esala nga lokola mwa oversize. Donc nazwi yango na prix ya 35 livres. Donc manteau na biso eza na prix ya 35 livres. Ata mo lebel dambo, prix ya 35 livres, ozala déçu te. Donc 35 livres, oza na manteau na kitoko boye, olati yango, motu to akotuna. Otie boot no mokuse chic, kola na yo, pantalon na yo nyonso oyo olingi, manteau oyo ekokende, c'est vraiment bien. Ok, les belles dames, manteau na biso ya suka oyo toza nango, oyo olakisa bino, eza manteau ya couleur ya pink, eza ya baby pink. Donc parce que naza na manteau ya couleur ya pink te, donc eloko moko boye nazala nango te. E to namoni manteau oyo ya baby pink, eza couleur moko vraiment joli mpona biso basi tozala nango na ndako. Eza couleur moko eza couleur moko ya babasi, eza couleur ya basi, eza couleur moko bien. Bacouleur ya bababy pink, boso olati yango na couleur ya nude, esalaka aussi joli. Donc c'est ça vraiment ke namoni to namonaki na bino, nazozwa yo, nazozwa tokende ndako. Donc nazwi manteau oyo, ezalaki na prix ya 23 livres. Donc oyo eza vraiment pas vraiment kilo comme oyo bacarré carré oyo eza. Eza kilo, mais eza vraiment kilo makasi te. Donc eza bamanteau moko soki ozobima na voiture, ya okepa makolo makolo te. So oza paki, ozobima na voiture, nde manteau oyo ekozala bien mpona yo. Eza manteau moko vraiment bien, j'aime bien. Donc eza bamarque ka bamarque oyo nalakisi bino, carré carré nde bozomona. Eza comme veste ya molai, eya na deux boutons, mais oyo wana mosalaki na ba quatre boutons, mais oyo eza kaka na deux boutons e eza na deux poches nde bozomona na pembeni. Eza maboko nango molai, na nsima nango aussi c'est comme ça nde bozomona. E eza na epasoleli wana na nsima comme ça. Donc voilà, nazwi manteau oyo na taille 12 parce que nazalaki na mposa te ezalanga trop monene na nzoto. Comme nalobi, eza vraiment kilo te. Nakoma ntango lokola mwa veste moko, so oyebi kozobima mwa sortie moko vite fait na voiture, olati yango, olati mwa pull na yo e ozwi yango, otie yango likolo e esala bien makasi. Nanga te ezalanga monene makasi. Donc nazwi yango na taille nanga normal, taille 12, mais couleur nango vraiment nde esepelisi nga. Donc couleur ya pink na baby pink, eza vraiment bien, j'aime bien. Donc voilà. Ok, les belles dames, eloko nini esilaka te. Donc 5 manteaux oyo nazwi na Primark, yango nayaki kolakisa bino 5 manteaux comme ça, les belles dames. Esali nga presque 150 livres si je me trompe pas, ou bien 155 livres. Na 155 livres, les belles dames, oza na 5 manteaux na yo mpona hiver. Olata kaka mpona hiver moko te, kolata mpona bahiver ebele. Mais soki okende bashop mosusu, 155 wana okozwa kaka manteau moko, peut-être na pull, ozwi kaka manteau moko, peut-être na écharpe, esili. Mais na Primark oza na bamanteau no 5 comme ça, mpe eza mpe ya qualité mpe qualité nango koma nango normal. Nango qualité nango, qualité ya bien, mpona Primark badéveloppa qualité na bango emata. Bamanteau to nakendaki na Primark, comme nalobiki, bamanteau oyo nga namonaki ke soki olati ekobimisa vraiment joli, élégant, mpe obimisa vraiment cher. Donc ozobima vraiment expensive. Eza te ke non, ozobima cheap, ozobima moins cher te. Bamarque bamanteau oyo nga namonaki yango, bamisusu oyo etikalaki te, bamanteau lokola bamanteau bamarque bambula et tout. Donc voilà, mpo na nga vraiment bamarque bamanteau oyo nalakisi bino, comme nalobi, les belles dames, ezongaka chaque année. Donc soki osombi moko nango, okozala déçu te. Modèle kaka yo moko nde obatelaka biloko na yo. Comme nakobake, comme pull na nga oyo nalati, eza pull ya H&M. Pull ya H&M oyo, ça fait déjà, je pense que ça fait déjà, eza mokolo ya Kiara, eyekende 3 ans, mais botala, toujours nazolata yango. Mpo kobatela ezala toujours important. Il faut yeba ndenge osokolaka bilamba na yo, il faut yeba mpe ndenge nini ozobatela bilamba na yo. Comme naloba toujours ke na poto bilamba ebebaka nango te, eza kaka yo moko. Soki omoni ke olembi yango, olingi otinda na charité, bien olingi okaba, wana ekomi kaka yo moko. Donc voilà, merci beaucoup, les belles dames, na nde bozalaki wana na ebandeli ntina suka. Tikelanga commentaire ya manteau nini oyo omoni osepeli nango. Tikelanga commentaire, ekosala bien makasi. Donc voilà, nakoma omeka vraiment kosala mpe ba try and haul, tolakisa mpe babilamba, pourquoi pas, na chaîne na biso, ekozala bien makasi. Kobosana te kolanda ngai na Instagram. Soki olingi omona nde ngai nakosala bamanteau na ngai ezala joli, soki olingi omona nde ngai nakoki kolata bamanteau na ngai ezala joli, peut-être okozwa mwa idée, kobosana te kolanda ngai na Instagram na ngai oyo ezali La Rocho. Landa ngai na Instagram, ekosala ngai bien makasi. Soki oza moto ya sika, kobosana te kozala abonné na La Rocho. Ozala abonné avant okende, ekosala ngai bien mingi. Aime vidéo, partage vidéo, ekosala nga bien makasi. Merci beaucoup na bino nyonso bozalaki wana mpona kotala video na biso na ebandeli ntina suka. Nzambe abomba biso, Nzambe azala na biso. Mwa tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.